Voilà, de retour sur ce plateau après mon premier invité Ibrator Piana. Merci pour avoir message nyonso qui na téléphone awa. On vous dit un grand merci, tous ceux qui nous suivent de partout. Une fois de plus, je salue la grande fondation Pouloussi et K-Hugues avec Maître Pouloussi et K-Hugues, tout est possible. Très très bon dimanche à vous, tous toyebi, Maramela Kale, Idiofa. Eza na maboko na yo, Maître Pouloussi et K-Hugues avec la grande fondation Pouloussi et K-Hugues. Je salue également tous les cabinets, Maître Dadou Bohoto, Maître Dodo Ndondo, Maître Pierre Mboya l'Argentier, Maître Dani Kanda, Maître Ben Joli, Bambote na yo, ebele, ebele. Très bon dimanche au président Jean-Jacques Essungu Moubiala. Bakota Tchangu kuna pe masolo eza kitoko. Bon dimanche à vous. Et puis je salue Blanchard Mbumbu, Maison Blanche de Paris, avec Blanchard Mbumbu. Bon dimanche à vous. Avenue Oya numéro 5, na Kitambo Vélodrome. Contactez la Maison Blanche de Paris avec Blanchard Mbumbu pour la bilamba ya bien, na ba parfait ya bien. Bon dimanche à vous. Et je n'oublie pas Sandrine Ntsakala, Sandrine Ntsakala avec le comptoir du Congo, la commune Ndjili. Très bon dimanche à vous. Alors, sur ce plateau, on a deux Kadekala. Na Moussa Keba, na Arc-en-Ciel, dans l'équipe, il y a Victoria. Deux Kadekala, na yebi ke uti poto, outi goya, mo yebi mona na nganzi ya kosakana te. Mbote na yo. Mbote mon frère Fabrice. Boni. Non, ça va. Masolo eza boni boni na moni. Pasteur Marcelo Matisi yo mafuta ya kosakana te. Kati poto yeka mpona makambo. Mais na omoni otoloba mamo idiofa nano wana mpona mambo ya bato bazopesa ba candidature na Bandundu, na Grand Bandundu bavote mutu te à part Werrason na Bulungu. Très bien. Point. Wana na kolobela ngo na émission politique. Ok, kitoko. Sikoyo nde na ye awa nayaki vendredi. Pourquoi nayaki vendredi? Parce que pasteur, soi-disant pasteur Marcelo, aza mosala, non, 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 un pasteur ne peut pas divulguer des informations erronées. Un vrai pasteur nazolanda awa ndeko na nga Ibrator autopesi message moko neti Ibrator akomi pasteur, parce que message oyo Ibrator autoloba awa, c'est ça oyo pasteur wana ozoloba, il fallait asala yango depuis que a trouvé ordre public. Alors il fallait a lancer message moko ya paix, mais ye azomona on dirait que non, bon, comme ba Congolais ba message na bango bafingi basali boye totiki, mais cette fois on ne va pas laisser. On va, je crois, la semaine qui commence déjà le samedi, na kokutana nazo sokana projet na kutana de la forêt, nazo sera pour audience pas souverain soki président Kofi aye na komona ba vie wana pour que ba meka kotala kosalela pasteur wana chanson pour à mettre fin na ba bêtises, ezali ba bêtises. Alors au-delà de ça, marche déjà na komelaki gouverneur de la ville de Kinshasa, na komelaki ministre intérieur ya Congo Peter Kazadi, maître Peter Kazadi, pour que le samedi bato ba marcher ti na devant église samedi 7, le 7 octobre. Parce que tout ça déjà ba polo oyo tokosangisa ba photo ya bato ye a manqué respect na tombe. Tokokende ti oui ba icône oyo même ba wenge bima ilanda idéologie wana lelo ozomona ba wenge epesi pe ba makambo na bato mosusu epesi ba vie. Marcelo apesi nani vie? Si ce n'est que kosala ba makambo asala na l'église na bango. Marcelo apesi nani vie? Alors que ba papa oyo na ba Kester ba pesi bato vie. Soki na poto sur 100% au moment que ba 60% eza ba Kester emenea ba papa oyo ba pesi bato ba tangi. Est-ce que nous sommes bambi les professeurs d'université? Mais ayaka comme musicien, Papa Wemba. Papa Wemba, ayebi se non, vous êtes très intelligent, vous étudier. Aujourd'hui, le Bolo Bambi est professeur d'université. Marcelo apesi nani leçon? Alors Marcelo osala na vie te. Tant qu'il y a ça na Emenea, on va régler les comptes avec ces messieurs-là. Tokotika te, pourquoi? Parce que yende aluka que bato batika. Parce que bato batomboki. Ba même ba vieux consommateur ba lobby. Ba président waze ko ba lobby. Ye normal fana zonga aloba ke madame Sou, omoni message jeune wa utopesa Ibrator. Yango fana sala. Mais ya zo alime sous fait okenda koloba ke nga nazo ki révélation ya kosenga pardon te. Donc azo défier bato. Alors on va les défier. Alors, On marche défier. eza ya banani? Marche ezali nabengaki bato ya Viva la Musica. Nayebisaki bango na ba notable ya Viva la Musica, tokosangana papa wana Kester baza na ba mélomane, na ba notable que nous sommes. On va se réunir et ça marche politique te. Pour kaka to dénoncer ba propos discourtois à l'égard de King Kester papa Wemba. Soki tolobaki que pour le moment Aza na temps ya komeka kotala comment akoki komettre fin na passage oyo ndenge jeune auti oloba awa. Eza le même message na wana si. Mais soki adéfier maintenant, il y aura d'autres actions. Wana ekozala sikoyo pire, parce que wana ekosenga ke l'État a intervenir. Ekozala bapodium sikoyo devant église, parce que tokokomela bourgmestre ya commune ya Limete. Il y aura des concerts chaque jour. O Marcelo, baintercesseur ndenge obeyi azoteya, baconcert ezobeta, ye azoteya, baconcert ezobeta jusqu'à ce que aolongola église ya deuxième rue. Et puis ngai na notable ya Limete, Fabrice, est-ce que ozo comprendre? Ngai na Limete naza na base, parce que ngai naza na palais na Limete, ozo comprendre? Donc so pasteur Marcelo azobule ke ngai nauti Poto, nafuti billet, nazotanga ndo moni na université ya Toulouse. Naza na kosala administration sur ba management sur institution ya santé, mpo nazokoma ofa nazwa pouvoir. Alors na kati yango rapidement na ye pour que bato bakose fatiguer, mais nakose fatiguer te. Nde na se fatigaka te na mambo yemene ya ndenge na se fatigue te mpona mettre pasteur Marcelo à genoux. Et puis bandimi bakokima ye, aza na Boma, mpo naolandela ye, aza na Boma na eseli bana Boma bachasse boye, batieli barrière na Mbanza Ngungu. Donc c'est un monsieur amonango bablague te. Bon, pour l'instant, objectif ya marche ezali? Objectif ya marche ezali nayebi kodénoncer pour que toza na besoin ya kokende te. Famille emene ya mama bazo déjà kende kolela mama oyo aperda mobali na ye, aza na bana lelo, bana baza na bapoto, batangi, babali, mais ake kolela epai ya secrétaire général ya UDPS. Esali Marcelo eloko te ke mama wana azolela mama Amazon. Alors marche wana ezala mpo todénoncer ke Marcelo azali na kosala combat na bamort. Soki Marcelo acomprendre message wana te, topase sikoyo na vitesse supérieure. Ndenge ya asala église, biso mpe tokokoma, tokotia mpe bapodium pendant un mois devant église. Il faut baautorité bapesa biso autorisation. Ozwaka na Nzambe te? Tozwaka na Nzambe te, mpo aza mosali na Nzambe te. Mosali na Nzambe akosala batrouble na population te. Ye moko tolanda vieux Kosomari, ye alingi vieux Kosomari. Même président Waze quoi, atanga na Poto. Yo ozomona te na bapoliticien, na bazakari, bababa sue, na bato nyonso bazali bacadre ya mboka, balobeli eloko wana, ezolakisa eloko te. Quelle vision ce monsieur a? Ye moto alakisa bango kolata, eza Coutinho Fernando, eza Papa Wemba te. Coutinho Fernando nde aya kolakisa bapasteur qu'il faut kozala propre, il faut kosala bona boye. Ye moko Coutinho Fernando afinga bango te. Basika te na lelo ozomona bazosalela badebaba, banzembo badebaba, bazalaka bamusicien ya mokili, bake kosambela Nzambe. Olandaki yango, bafrère Carlito, bato ebele, même bamusicien mosusu ya Kester, bakoma basali banzambe na Nzambe na Poto. Mais Marcelo aza wana toujours na baTikTok, na YouTube, po aluka nini? Ndeko na ye autosala album, asoutenir ye Denis Lessie, mais ye pourquoi azokende kolanda bamort, hein, Fabrice? Donc likambo oyo nga nazongaki eza mama blague te. Lobi nasali conférence de presse na bajournaliste en ligne. Pour le moment, la semaine qui commence, eza bapolo, baaction sur terrain. Merci beaucoup. Alors yino papa omonganga Musakeba, yo namoni mpe na baréseaux sociaux ozolobela fort. Yesu, yaka lisusu awa na mokili oyo. Yesu, zonga, tobeleli yo, mokili mobebi. Satana alingi amemela yo mokili oyo lifelo. Tokoma kobomana, kolokana mpe koboyana. Oo yo Satana, yo moto libanga, matoi yo mangongi. Yesu, soki mokili moza mwa bino, limwisa Satana wa ose. Donc nayebi biloko ezali soki ntango ozosambela, yaka, yaka baninga, boyoka nzamba malamu. Boyebi lelo na baloli mpona sokoli motema na nga, mpo nayebi bokonzi ya Nzambe ekomi pene. Très bien. Mboka mboka kusa obi nzembo oyo nakoki témoignage moko, pasteur Tambulukoki lekinga azalaka koyemba na campagne na ye. Bana ngaba bayebi. Ye aleki Tambulukoki. Ebele Kinga mati podium mpe mna yaka yaka, baprofete mpe ebele na suka nango bapie King Transino na ye akati mpe Transino na campagne. Maloba nde ezali. Transino na Ye azalaka. Yuma kwa baza Mais oui. Aza mosala ya Nzambe. Non, osala Nzambe te. Liloba nde ezali liboso. Ezalaki wana, ezalaka mambo ya docteur Likana, mama baadministrateur bakolo mouvement baza charge na ye. Biso tolobaka parce que King Kese alakisa, et puis na fâché po abi King Kese na faux musicien yango na fâché de côté na biso na okipe ti comment yo ka yo mona mokili oyo baking Kese ya faux chanteur premier motu bato banda tobotana bifinga ata mama mosusu faux chanteur, yaka yaka baninga. Bosakeba. Sérieux. Na bino mpe, yo mpe bomarche, bino mpe bomarche. Biso première ligne route. On est libre kozala wana. Merci beaucoup. En tout cas, mingi na oloba eza te, toza kaka torépéter chaque jeudi na Lemba wana super en face ya Mokengeli na chez Ginsa, tozalaka wana chaque jeudi. Boya kotala biso wana, tobeta banzembo otu ya ba 10 banzembo ya biso tosala sika oyo nayembele Manuel Lungalo, toyemba na Granit Lopez, tobeta ngo live, tobeta banzembo ebele wana. Pesika bambote na Christi Tusiana, nayebika wana nanga place azali, et puis tonto Kikula, moto na tembe, Héritier Mvuki, big manager na kati États-Unis, apesi ye bambote. Philemon Boleme, l'homme, le grand monsieur, l'homme qui se respecte. Et puis, bienvenue, ma soeur, qui est dans la porte, propre limité, na pesi bango te. Bango tout, bino tout esi na bino ko. Beti ba plan. Aka c'est Et puis, boss qui pelekese, so moni na beta peso. Boss qui pelekese doit contribuer. Na babula chef de l'État, azotonga baplomba yo jodi ya batonga na Kini. Ndio mundele, boss qui pelekese na pesi ba certes, en tout cas, courage quoi. Na bigi président wa yamba. Merci beaucoup. Aka c'est. Bangisala, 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 bangisala. Marcelo okobangisa biso mpona nini? Marcelino okobangisa bana Kini mpona nini? Moni oyo ezali ya bavox. Osaka mosala nzambe te. Mais qu'est-ce que ça mosala? Ah, un peu de retenue. Ya nzela pene nango bango te, même na l'église catholique batiango ebeta ngomba. Bah yo pour marché. Nga kunde na marché pena bien mbunda elimi nde mpola mboto, tu sais donc moto ya liboso na wasimba pena longo ndenge abeoteleka na otimikili biso wasimba pena basha linga po baprésident Jean Jacques Bobiala baza na ngati ya mabe, baprésident Bino Lubika Mbonga Pope bana méchant, bato tokikula bana méchant longa Fabrice. Nga nalobaka elo momoni nde oteleka na lobi lelo so biso okenda bapoto, tobeta bazénith, namona France, Europe mpona King Kester. Kester amema bashege na poto, aza na bandeko nde mema bashege, bapapa Wemba, combien de bato bamema na poto. Mais nde kaka busa alobi ye moko vraiment efaleka na TV asenga pardon puisque atouche bapoint oyo esengeli. Très bien. Donc biso na ngati mabe, bandimi na ye oyebake guerre contre bamusicien ekosila te. Entre temps bino mpe bandimi fo oleka mpe bolobake tosengi bamusicien pardon. Merci beaucoup Aka Balisa. Bana Lemba, donc mikolo mpo tokanga mpena Lemba chemin liza chaque jide yitala mabe bacadre bavec Christian Mambu bayaka wana, bamaître ministère bayaka wana, donc bayaka, donc victoire mpena grand complet. Donc so oye mpena oyoka mpena bakunga répertoire après banzembo sika tosala, batoto Kikula, baprésident Jean-Jacques Esumu Biala, babashile Katalai, bapitu Lianda, Olivier Mokoto, donc bienvenu Kama Apocalypse 22, bana Tiango toujours. Merci beaucoup. Docteur Lekana, poto sisa. Fabrice, ozwi nga vite fait, natindika maloba pa api Roger Xavier père aleki ke nazosoutenir ye na otosala bémission ebele mpo azwa pouvoir na Bulungu, ameka kobongisa contre wana parce que nayebi aza na fondation, asala baction ebele wana, aza vie na nga. Mais nakosenga mpe na pi Roger, baprince, bapapi le prince, bomeka kosoutenir likanisi ya komettre Marcelo à genoux parce que lelo soki de la forêt akoyisi 100 ans akei, moto mosusu mpe bapasteur ya lokuta, baprophète akomanke mpe respect. Mais ere baza vivant, baza kosala makambo minene oyo bato mosusu bazwa bavi na nsima na bango. Donc nakosenga wana Fabrice, semaine osala bémission eza déjà. Donc na lancé appel na bandimi ya Marcelo. Moi, j'ai des frères qui prient là-bas, même père, même mère. Amonaki lettre na nga, akomeli nga, nayebi ye pa pasteur na yo rapidement baintervenir avant vendredi parce que nga dimanche nazobunga. Alors topesi merci na bandimi oyo nyonso bakolongwa na église ya Marcelo, bakuti pa Sekatenda, na bato nyonso bakokende pa ya Paul Mutombo na pasteur Mbie. En tout cas napesi mbote mingi na monsieur Voto na befort azosala mpona documentaire ya vie kointervenir na bamikolo ezoya. Très bien. Merci beaucoup. Eh, donc, akanda makasi, tala se. Tala se, akanda makasi. Voilà. Serge Bakoso, on va prendre maintenant le roi de la forêt, Nyama Makanda Werason, au docteur Tadeka na lobeli pe mingawa. On prend le concert de Wera, pardon, les